tika la kaka na dossier ya hôpital du cinquantenaire pour nous savoir que nakati na yango pe et comment salité ya makasi surtout na ba bâtiment vous avez détail na reportage oyo signé Papi Vangu. Ah bah donc qui pango déjà te éviter que ndengi nini to comment minoko milai pour na bango hôpital du cinquantenaire oyo vous allez komona ezalaka na yango kaka na beauté ya libanda pour nakati na yango ata eloko moko ya malunga ezalaka lisusu te. Deux ans après construction pe réhabilitation na yango na près de 40 millions de dollars américains investis bota la bino moko ndengi nini ezali salité na ndenge ya kozala na te ba wese ekufa ba karo elongwa longwa na yango ba irino tukolobate po bakanga yango na ba scotch bongo na sima hôpital du cinquantenaire mama na ngai ye lokola savane awa bokola na yo nyama nyonso akovivre à l'aise oyo ekamisi biso ezali lisusu ke hôpital du cinquantenaire oyo ekoma na yango transformé na hôtel ya ba indien toyebi te soki situation oyo bakondi misusu bayebi yango po ata ba machine misusu deja ekufa na yango kala boyebake hôpital oyo président de la république abimisa mbongo ebele pe ayaki koinaugure yango ba chinois ba réhabilité pe ba indien baye koboma yango makasi yo mwana ya congo telema pe obongisa patrimoine na yo po ya boye mabe makasi boyebela pwesa leloko te